Shalom peuple de Dieu partout dans le monde. Bino batubo mesana kolanda biso na chaîne na bino Oezali Christ Emmanuel. Vraiment en tout cas, les lois sont encore une fois de plus tout yena Oezali partage mon compte mais kako partager ensemble. Ngai na to biso na bino elongo. Sans plus tarder na lingaki to le kana Oezali moment na biso ya partage. Les autres lingi tolobela comme les mamans les cambona biso ezali va et ne pêche plus wana maloba o Yesu Masia azoli loba et na lingi to te to mekana kutanga passage biblique ape to ya pour avancer na mokanda ya Jean chapitre 7 to bana na psata na 3e verset parce que tout sauter par rapport à comme sur notre option oui na bina linga ki to tanga na mokanda ya Jean chapitre 8 dans le 3e verset à partir du 5e. Mais le Bible. Alors les scribes et les pharisiens amenant une femme surprise en adultère et la flagrant au milieu du peuple. Et ils diront en Jésus, Maître, cette femme a été surprise en flagrant de lui adultère. Moïse, dans la loi, nous a ordonné de lapider de telles femmes. Toi donc, que tu dis? Bien-aimé, awa bayena mwasi oyo. Lelo na linga lobela yo mwasi comme mwasi oyo adultère oyo te. Mais na linga lobela yo comme mwasi oyo zali église et Yesu Masia. Yo comme mwasi oyo ozali oyo Yesu Masia azobenga mwasi yende po yende mobali. Bien aimé, si oyo bayena ye, boyana ye liboso Yesu Masia. Et ba pharisien ba scribe oyo ba olo balobi, mwasi bakangi na adultère. Ngana yo to yebina malamu ete. Mwasi nyonso soki bakangi na adultère, il faut ba mema ye epai ya mobali na ye. Mobali na ye nde moto ozaka aozala na décision finale. Mobali na moto ozala na mot à dire likolo na ye. Oui, ba olo babi la loi ya Moïse et yebisaki bango déjà ki basi lokola ya boye baza basi ya kolapide. Oui bien aimé, loi ya Moïse ezotelema lokola kaka premier Adam na bengango. Premier Adam elo ni azosala. Adam lorsque mwasi na ye akwei yepe akwei araki sebi ye pa kwei. Et lorsque Yesu Nzambe azoya kobenga ozalaki Adam pona ko zongisa ye ko tuna ye Adam tu es où? Adam Zolbada obombami comment? Adam Zolbabi na bombami ponaza nu. Mais bolumbo. Nzamba tuna bi nani alakisi yo makambo nani yebisi yo ki yo za bongo. Et c'est à cause parce qu'il y a kimboma Adam Zolbabi to nzamba tuna ya lobi olemboma pourquoi? Adam Zolbabi eza cause ya mwasi oyo opesa kinga. A livrer ozali mwasi na ye. Après qu'on garde aux gens qui moi parce que il est peut-être mérité donc à la véritable penza mobali penjate à livrer aux moi et la loi aussi et livra kinga na yo to la loi et livra qui femme adultère oyo parce que oya telema ki lokola mobali lokola Moïse na tangwana malgré la loi na ye akoki peka akosala eloko te a livrer oyo ezali mwasi oyo alobi ba scribe babi soki bokuti mwasi ya boye na telle chose to na ba pratique oyo bo livrer ye bo lapider ye mais likambo kamwa ba ye na ye pa ya Yesu Masia oh soki to comprendre malamu que Yesu Masia ndazo sala le véritable mobali oyo parce que ba kwa ko mema ipe côté mususu mobali n'est pas quoi ko pardonner na ndenge mususu samba ya n'est pas Yesu Masia que na ndimi ya za mwasi nga malgré ko ina adultère nga na ndimi ka bungo botika bo bomete azana nga mona mde na hotela mais baké na yepa mobali te ba bible pe biso te soki mwasi mazaki na mobali mais lorsque ba ya na yepa Yesu Masia to que comprendre vite que mobali ya monde ezala Yesu Masia le véritable mobali et yo kasko lo ni le véritable mobali face à là le véritable mobali a livré était ndenge Adam a livré que vous allez qui mwasi ne ki ezanga te za mwasi o pesa kingai le véritable mobile azo livré tendenge Moïse na loi azo livré o ezalaki ngana yo
que nous oignons sur quoi un adultère, il faut lapider. Mais le véritable mobile temps il faut tellement la grâce. Il faut tellement ngolu ya kozwa ozali mwasi na ye aloba ete oyo nano asali sumuté bien aimé abamba ye ozali libanga aye pona ko livrer yo te aye mena pona ko garder yo aye mena pona ko taliso nzela et nalobaki to sauter mo mkena 11e verset nango il faut Yesu Masia après avoir kosala acte oyo ya ko livrer oyo ezali ngana yo ya ko livrer oyo ezali ki femme oyo yo ka Yesu Masia sikoyo après avoir kokoma histoire ya sika parce que Yesu Masia bane kokoma oyebi passage ou bien dans verset 8 na chapitre 8 à partir du verset 3 parce que tangi surtout kititi na c'est au comprendre et na 11e verset bi bezo banini et moi c'est quoi awa elle répondit non Seigneur et Jésus lui dit je ne te condamne pas non plus va et ne pêche plus. Place maman na msali kambo salaki parce que Yesu Masia toni moi so abisabi oh wapi batongo ba condamner yo te to babambi yo mabanga te ya lobi non Seigneur abi ah pourquoi pas condamner yo te c'est que ngape na ko condamner yo te non plus et oya motu esengelo banini va et ne pêche plus. Bien aimé ngana yo siko tozalaki na condamnation obi motu ba to ko kanga na adultère ata bato bakangi yo baza moins âgé que yo ozana moi dire liboso na bango te parce que comme d'amour soni ba tambiso quartier mobimba mboka mbimbe yebi yo oza mutu soni puis makambo yo uti kosala yo moko conscience ezake na uti vraiment kosala yango donc onyoso ba oloba na minute wana yo zana eloko yo oloba te parce que oza mutu soni yo kisi vo même na liboto na soni bien metala ndinga ngano tozalaki bato soni masumu oyo elataki biso tozalaki ata na ndenge tokoloba te tozalaki na eloko te biso tokoko sala banomema biso lokola banyema baokende na biso esika nyonso la loi eke condamne biso bamema biso po ake condamne biso mais heureusement mokolo baleki na biso na nzela ya Yesu Masia biso toyo kozwa oyo ezalaki grâce véritable mobali oyo azotelema aye kosupporte nga na yo mais bien aimé ce que tala vie na yo lelo comment est-ce que yo menaka vie na yo osozwi déjà ngolo alobi na ngai mpe na condamne yo te mais kende ozongela kaka lisusu te masumu nini oyo Yesu Masia asaye biso ozongela te oyo lelo koma kozongela ozalaka mutu mabe ozalaka mutu masumu quartier yebaka makambo nyonso to bakangoli ozongi lisusu lelo na makambo wana bene me oza ngulu te oza mutu oyo Nzambe akeli na elilingi na ye soki ngulu azalaka oyo auti kosokola auti osaka na potopoto asokoli azongi lisusu na potopoto mais yo oza ngulu te oza mutu oyo Nzambe azobetela tolo oyo Nzambe azoloba faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance oza image ya Nzambe oza ressemblance ya Nzambe ye wana tindeli Yesu Masia pona kubikisa yo mais comment est-ce que yo kozonga lisusu na mabe comment est-ce que okotika la toujours bien aimé Yesu Masia na nzela ya maloba na azokende ko regretter voir même na Jacques 4:4 azobenga so adultère oyo ozali mais l'autre oza ki adultère oso kangola makimi comment est-ce que on continue le sous cause l'adultère et Yesu Masia na Jacques 4:4 azolo babi oyebite ke kolinga mokili eza kozala ennemi ya Nzambe bien aimé okoma déjà ennemi ya Nzambe sans le savoir na posa ya mbongo na posa ya basi na posa ya makambo ndenge na ndenge donc Nzambe pona yo okoma kotia ye lisusu na position te oyo azalaki liboso à cause ya mokili okoma déjà ennemi ya Nzambe bien aimé ozokende voir même ko condamner lisusu oyo ezalaki Yesu Masia sur la croix obosani misala minene obosani mokolo wana oyo ozalaka masumu yo moko kenda komilukela ba plaisir na yo moko e yaka ko condamner yo soki ezalaka Yesu Masia te akangola nga na yo bien aimé lelo osuki wapi lelo oza wapi mena lelo zo sala nini vraiment mena lelo bien aimé esiko Yesu azobengela biso eza pona makambo motuya na linga kito meka kotanga na oyo na Apocalypse pona kokende ko chiter na biso parce que tout ça na chaîne tout ça na TV na loba TV sa minute dans Apocalypse chapitre 3 verset 21 celui qui vaincra je le ferai asseoir avec moi sur mon trône comme moi j'ai vaincu et me suis assis avec mon Père sur son trône. Awa Yesu Masia mutazolo babi oya kolonga na kovandisa esika moko na nga na trône na nga lokola nga pe na longaki
naza lelo na trône esika moko na tata na ngai. Tala esika oyo Yesu Masiya azobengela yo. Tia lobi va et ne pêche plus parce que eza na makambo oyo il fallait okende ko hériter. Bien aimé, alobi yango okovanda na trône na ye. Oyo ozo vivre lelo oyo ozo mona lelo eza bisengo mokili ekoleka. Eza bisengo oyo komemona trône na Nzambe te na trône na Nzambe esika oyo okende kovanda eza pona libela pour l'éternité. Condition ezaka moko va et ne pêche plus. Comment est-ce que oyo ozo mener ville le bien-aimé? Liloba Nzambe lelo yaki pona koyebisa yo lisusu, pona kozongisa yo mutu oyo obungi lisusu, oyo ozo yeba lisusu. Tandina interpeller conscience na partie à femme, femme oyo na lobela ka femme adultère oyo ya Bible ote, mais femme oyo na lobela yo na lobaki ne bandeli yo oza oyo ozali mwasi ya Yesu Masiya. Yesu Masiya nde mobali, yo oza mwasi na ye. Et mwasi wana oyo yaki kokangola. A livre yote dans le Bible ndenge Adam livre que zaki mwasi na a livre yote ndenge Moïse na la loi azo livre o ezala ki mwasi na mais Yesu Masiya azuyo ala kisu o ezali ngolu a ebisu apesu ka condition ezali va et ne pêche plus. Bien aimé, ozana makambo Jésus Apocalypse 3 verset 21 lobi oya kolonga condition ezali oya kolonga okovanda na trône na ye esika moko contempler gloire na ye esika moko na esika oya azali. Bien aimé, mokili koleka ozomona makambo mokili so se passer nango te ozomona ndenge mokili komite kala mingi te mokili ezoleka okozala wapi. Bien aimé, tika Nzambe a interpellé sur conscience non par rapport à prédication à l'élo, par rapport à partage à l'élo auto mais qui ko partager ensemble. Nzamba sana posa na yo bien aimé. Tika eta tout quand Nzamba pambola yo message oyo ezala message oyo ko zongi so na nzela parce que Nzambe wana oyo andimaka mokili aye kotinda ozali mwana na Yesu Masiya pona ngana yo tobika aza suna posa na yo. Yo ndeko na ozolanda ngai lelo yo oyo olembaki yo oyebaki sous sens ya vie na yo te par rapport à message à lelo ozongi sous makasi o comprendre sens ya vie na yo tika to sambela na ndenge to mikaka mo kubundela moke Nzambe ngolo par rapport à message oyo na ozana posa biso tobika kolo Yesu Masiya tika etende konanga oyo abande ko yeba lisusu sens na yete abande ko yeba sute sika wapi oyo longola ki par rapport ya prédication à lelo ozongi siku laksa lisusu sens sika oyo azala ki na kati humiliation na soni yo yaki longola ki mais azozongi la suna poto Nzambe wana lelo na ndimi aza convaincu par rapport ya message tika ete kolo Yesu Masiya okangola ndeko nanga ndenge kaka sa convaincu ndenge kaka ase connecter ndenge kaka alandi ozali message oyo kangola ye lisusu kolo Yesu Masiya po ete lelo soki kozonga lelo soki pe na butu soki pe mokolo nini kolo ye a vivre lisusu sika moko na yo na trône ya yo ozali ya ngolu par le nom puissant de Jésus Christ nde tobonde tolobi merci Seigneur Jésus Christ et amen. Continuez kolanda biso na chaîne na biso Christ Emmanuel tika ete Nzambe apambola yo.